Site ya bien oh. Voilà, chers amis téléspectateurs, l'actualité continue sur votre chute La Voix du Peuple avec intégration. Il y a Chikito Makinu Nakati ya Quartier Latin. Je pense que ça fait un bout de temps, to solo lisusu te na frère na biso aza bon soldat, la bouche autorisée de Koffi Olomide, le général-major Merveille Rambo. Bonjour. Bonjour, désormais on m'appelle Cinco Strelash. Oh, mais on a via président na ot. Te, komba grand prêtre te, grand prêtre komone aboaka nde mutu moko wana. Ah, aboaka nde mutu. Wana za général c'est Santos Bikuku. Ye moko mutu général ana pesa ye ngango na miso ya grand prêtre Quadra. Le grand prêtre abisaki, ça c'est mon assistant. Il s'appelle Merveille Rambo, c'est l'ambassadeur itinérant. Maman est pas gangi, ah, tu es les 5 Strelash, donc 5 étoiles. Donc je salue le grand Mopa au marché central ainsi que ba fanatique tout ba manka nga na La Voix du Peuple. Tozalaki na Ngolo, Monica ke ba Clarisse Kole, la baronne de London azobenga Merveille, ba te bele ba vena nga Valentiel ba Nene Consalves. Donc ngai yo na ye bref, donc tozali siko. Merveille Rambo, tozonga mwa moke na nsima parce que ozalaki na Kinshasa te, actualité eyindaki mabe, absence ya Cindy Le Cœur na Angola pour une première fois oyo bato bamona que concert ya monene bongo Koffi akebeta ba production ebele, Cindy Le Cœur azalaki te. Tomoni Cindy aleki na télévision mpona kopesa ba raison ya maladie, abiki azalaki na problème ya asthme, azalaka na problème ya asthme oyo esalaki aya te, mais bato bacontinue kaka kodouter, balobi est-ce que depuis 11 ans aza na quartier la te, mbala liboso asthme déranger ye oyo osalaka aya kokende production te. Impression ya Merveille Rambo par rapport ya polémique wana elekaki tout autour ya Cindy Le Cœur oyo tomonaki ye mpe le dimanche na Invest. Ouais, omoni quartier la te eza entreprise eza très bien structuré, bato to bayebi honorable Cindy aza lokola ya diamant na kati ya Congo nde toka na ba richesse, ye aza la plus belle voix féminine oyo biso ba Congolais totikali na ye. En plus na quartier la te aza directeur artistique, tala kaka grade ya monene ya bongo, soki moto ya bongo soki atikali ndeti na voyage. Donc ça dit c'est qu'il y a un problème. Donc problème oyo eza problème oyo ezalaki wana eza rien que kaka santé, à part santé tomoni raison mosusu akotikala, tomoni aza sœur na biso. Ndenge ye moko expliquaki azalaki mwa maladie, omoni biso tu toyebi a traitement na mboka na biso eza bien, toza na bacinquantenaire, toza na bahôpital ya minene minene oyo barenovake soki traitement eyali ezala. Donc preuve ane bato tu bazalaki wana bamonaki nkombo na ezalaki na liste na biso, apesi so aussi passeport wana eza na visa Angola, donc eloko empêchaki kaka maladie. Nga po te kwada kuta alingaka meka insister, mais taka docteur alobi non, comme eza asthme ezosala mwa bafièvre trop ezocontinue, movi azela, il fallait alanda biso là tokomaki, il fallait alanda biso le 29 si je me trompe pas, tokende ka mfufu to nini, mais comme econtinuaki yango omonaki bando osala ye 3 jours après tiki fièvre, donc 3 jours après tiki. Donc mpona santé biso moni eza kaka biso te bato ya quartier na te, totala charge ya Congo, Congo eza nano na posa na ye, okompane kaka bato ezalaki problème moko ekomaki kuna ya santé, balingi baloba bino boyebi moto azobela bomemi ye yango mpo to revenir na problème wana te, mauvais ba mauvais prévenir que guérir, yango tomoni totikaki ye. Voilà, yango toyebi bato bamoni makambo asalaki wana, napesi ye mbote, merci honorable, niveau akasaki barak na Invest, mama alobi lelo te 4 jours apamba, biso toza bato baactualité. Voilà, Merveille Rambo, boza toujours dans l'actualité, mais revenons un peu sur les propos ya Cindy Le Cœur oyo alobaki na ba différentes émissions, les deux émissions alekaki ya Toto Weekend depuis ya Nati Lokole. Cindy Le Cœur qui nous dit que aza na relation moko spéciale qui n'a rien à voir avec la musique avec monsieur Koffi Olomide. Yo ozalaka na ndako, tomoni na opportunité nanga nazwi lelo nakutani na Merveille Rambo aza la bouche autorisée de Koffi Olomide. Si, si, très bien. Parlez-nous de cette relation. C'est quelle relation Cindy Le Cœur aza nango eza spéciale qui n'a rien à voir avec la musique? Relation eza spéciale, tu sais, Koffi a adopté le rôle ya mwana na ye. Omoni lelo Koffi aza na mwana moko, aza na bana ebele ba Didi Stone, aza na mwana moko ya mokolo bato te bayebi kombo ya Mino. Mino Olomide. Donc c'est par là amour wana oyo Koffi aza nango envers mwana yango aconsidéré. Donc aza relation spéciale, c'est-à-dire quoi? Aza moto de chaque temps pour na carrière na ye. Tellement Koffi a découvert que aza moto oyo aza lokola richesse ya Congo, akosala plaisir lobi lobi, akozala représentant, aza représentant ya Koffi lobi. Yango omoni Koffi apesaki kaka ba conseil, omoni ba conseil, donc relation privée eza sur base kaka ya ba conseil ya malamu, non fo ozalaka boye. Yango omonaka ke so otali ye ndenge atambolaka, atambola lokola bamisusu te, ke omonaka ke abwakaka bato, ayaka baloyenge. Mais déjà etambolaka déjà. Yo na nga toyebi, toignore yango te mpo toza devant caméra, etambolaka déjà que Cindy Le Cœur aza na relation moko amoureuse na Koffi Olomide. C'est vrai, toza na barespect nyonso envers monsieur Koffi Olomide, mais ndenge elobamaka, tozalaka na confirmation te, toza na preuve te ya koaffirme eloko wana, parce que moto aya kokanga bango bo azalaka te, eza kaka nde bato balobaka. Mais vous pensez pas que ntango Cindy azoloba que aza na relation privée avec Koffi Olomide, "Koffi Olomide, tu me manques", Koffi Olomide ata bapesi 100 millions de dollars akokabwana nga te, Koffi Olomide eza na makambo mosusu oyo kutu akoyebisa mokili momba te, me nga akoyebisa nga, vous pensez pas que quelque part Cindy Loko azoconfirme mpena likambo yango ndenge ezalaka mpe ya solo? Te, azoconfirme te, ezaka juste alinga faire répondre vers badire ya bato. Moni bajaloux baa mwa trop. Tellement barumeur esekelaki. Eloko wana. Oui, je le nie parce que moi je suis rapproché de Koffi Olomide. Non, namona relation wana te. Ngai nayebi kaka ke aza mokonzi na ngai. Cindy wana bomoni, aza directeur artistique na biso, aza chanteuse oyo asalaka monini oyo, donc il travaille avec les boss, ndenge comprendre. Donc aza, voilà, aza autorité. Donc rien à voir barelation wana. Aza moto oyo, preuve ane, Koffi Olomide, biso to toyebi avandaka na Mont Fleury awa. Ese omoni mama Cindy, omoni la honorable? Mobala Cindy azalaka? Ngai nayebi te, muna moto aza na vie privé. Bon, ese honorable? Cindy na ndenge afo te quand même, ata na ndenge afo ata te ke non, omona ata journée moko quelque part. Wana moni nde eza boye. Tout d'abord, omonaka ata ozwaki na répétition. So otuni ye ese oyebi mwasi ya Merveille, ayebi so nayebi ye te. Bino bwana orchestre soki 11 ensemble? Non, toza na orchestre, mais ye aza autorité, aza chef na ngai direct, aza mokonzi. Concert evide jo na ye, ozali na ka. Ngai na oyeba ndenge nini? Nayebi te. Ngai na biso tokutanaka na boulot, répétition, ocomprendre, voyage, ocomprendre. Donc voilà, aza moto oyo aza autorité. Ngai naa na temps kutu te ya kolandela makambo wana. Donc voilà, biso toyebi ke ye na Koffi Olomide eza kaka ke bazosala mosala mpo. Koffi Olomide, tu me manques. Oui, aza te. Omoni so bopesa motu tort te. Moto akozoba bongo na raison moko boye. Omoni raison eza nini? Babilobela tu, bato mosusu baoloba boye: "Non, tala, atikali na voyage boye na boye na boye." Ese moto lokola Cindy Le Cœur, bakobetele makambo ya voyage? Combien de fois akonia poto wana? Pour une première fois. Combien de fois? Pour une première fois. Voilà, sikoyo ye sikoyo azotala ke bino pourquoi bokozala motema mabe boye? Ngai naobela, botala santé na ngai te, bolingi ngai nazala so nakweyaki kuna na podium. Omoni sikoyo, tolingi te. Omoni événement esalama, tolingi te répété te. Moi toperdre déjà icône ya musique ya Congo, papa na biso, papa Wemba, que je respecte beaucoup, akwea en pleine scène, comprendre? Ye alingaka miziki makasi, donc respect wana yango topesa ye. Donc tiere na biso tellement ando obela, ayebi ke ozobela, mais okende osala kaka na nko, okwea kaka na nko. Non, c'est par là ke amonaki sikoyo haine wana, bato nde balingi santé na ye te. Koma bino bolingi ngai te, ngai na obela, bozotinda nga kaka fo nazala kuna. Yango arépondaki bango. Oui, elle a raison. Elle a vraiment raison, voilà. Chers amis téléspectateurs, c'est avec Merveille Rambonde tozobeta actualité nyonso ya Quartier Latin. Lelo tolamuki na tongo na actualité monene ya makasi, Chikito Makino de Ferre Gola. Si si. Na kati ya Quartier Latin. Ebanda nini? Ouais, ebandaki, moni nauti Angola na ye, donc navandi, namoni coup de fil ya frère nanga Chikito Makino, abengi ngai: "Oh, le général Bediago, mon frère, s'il te plaît, naza na posa osola na ngai." Bon, ça va, oza na posa, nazosala na eloko moko boye bongo na orappeler yo. Arrivé mpe par respect ya bato ya motu ndenge ezalaka, na rappeler yo, c'est bon. Ah, na fixe rendez-vous, tokutani quelque part. Akomo expliquer nga naza jeune talent, nazoluka vie na ngai, tala boye. Arelate ngai histoire, donc naza te mpona relate bato. Ça m'a fait trop mal, très trop mal. Nakolobaka eloko moko boye esali nga mpasi makasi. Omoni, biso tozala na Burundi, na Bujumbura, namona collègue na nga Ferre Gola koleka na TV koloba ke bato boexcuse ngai, na révoke musicien na ngai moko boye, ayeli ngai na ntongo, auti bakwiti na ye, ayeli ngai na ntongo oko nini. Oh, c'était l'exposition. Moni Chikito lelo so bayeba ye, c'est grâce à Ferre Gola. Ndenge moko nde bayeba Ferre, c'est grâce à le roi de la forêt na le grand poète Agbada, ocomprendre? Ndenge moko na ye, soki bayeba Chikito lelo, c'est grâce à Ferre. Ferre Gola lelo aza na mwana moko te aza puissant koleka Chikito oyo aza reconnu. Okotambola partout, surtout ni misa Ferre ezalaka nani baotangeli na kokomba liboso ye wana, malgré baza mpe ebele, ocomprendre? Donc olie kuta azalaka fier, mwana azalaka na mabe na ye. Mpo na ngai namonaki yango eza bien te mpo na biso bato topasa par bande de l'école. Koleka na TV eza lokola ezo attribue mwana mabe moko, eza lokola ozoteka ye, eza lokola osali bongo. Lere ozoloba bongo, ozo excite bato baboya ye ti banéglige ye, bakipe ye lisusu te, ye moto mabe, moto ya bilangwa, ocomprendre? Donc mpona ki respect ya motu, mpona kibomwana, etake papa oboti mwana, okoki koloba nete si soki asalaki mabe, fallait ochâtier, eza normal, papa apenisaka mwana. Okoki kosala yango mpe en coulisse, olobi kaka: "Non, il est révoqué pour des raisons personnelles." Ocomprendre? C'est tout. Au lieu que bando olobaki non, alangwaki, siko bato tu baboyi ye, akomai lokola bati bato tu so azobenga bo bazwa mbe na telefone te, bamoneki ah, indenge asali mabe moko, asali crime. Mais pendant que yo olekaka na TV, ozofinga moto asala yo. Ocomprendre? Yo ozobenga motu shikito atiaka badingi, yo moko mpe Ferre omelaka badringi, biso tu toyebi. Yo moko mpe otiaka, mais Ferre bato tu bayebi ka atiaka bakwiti nana boyi yango. Yo kama oyebi te, ngai na biso bato baotalanga bayebi ka eza bakwiti ya moninga nde oleki olobi ya mwana. No, un papa akosala eloko wana asalaki te. Si aza na droit, tant que patron, ekochâtier mwana, ekorévoquer comme eza orchestre na ye. Mais koloba bongo ke ozotya badingue mpe totalaki yango, tozali na Bujumbura, oyebi ke esala biso pasi ya mabe. Tobi ah, yakanisaki nini? Kende nalobi boye, oui, na gagné combat, natiki. Non, bato mayele mpe baali bacomprendre ke ah, mais pourquoi yo papa oloba mama TV Shikito aza na force lokola yo te, aza moke devant yo? Yo moto créa ya koma oyo azali, okoza mpe na capacité ya kodresser, mais pourquoi kokende yango na babongo? Donc sikoyo mwana sibisi aexpliquer nga bi nde naza boye, bayambaka nga lisusu na telefone te, ta nakoma boye, nazosouffrir. Ce qu'il a dit là m'a fait trop mal, trop mal, trop mal. Akomi oyembela ngai, j'avais des larmes aux yeux. Na comprendre que oui, Ferre azalaki na raison peut-être ndenge ayalaki. Si moi aussi j'étais Shikito, Shikito réclamait quoi? Aréclamaki ndenge nini? Baza na orchestre na bango tout, ye babanda orchestre wana, bazalaka na patron. Patron akomi osala injustice, kaka leki na ye Gigola nde basalelaka ye, kaka leki ne Gigola. Alongwaka te, mais Shikito, faut oyebaka alongwaki. Te, oui, Shikito alongwaka, mais sikoyo crédibilité ekitaka. Voilà, oui. Confiance ekitaka. T'as raison. Confiance oyo Ferre azalaki nango epa Shikito eza différent. Ntango alongwe, azongi, eza so bongo te, mpo moto atrahir akotrahir su. Preuve ane lelo aza susu te, alongwe lisusu, akei. T'as raison exactement de ce que tu parles. Mais naoyebi so eloko moko, faut oyebaka Shikito alongwaki, mais Shikito kozonga na eza ye moko Ferre moto azongisa ye, azongisi ye. En plus ozopermettre leki na yo afingaka ye. Tu sais que ce que Shikito m'a dit, ayebisa ye biso na ya na ngai Hervé, tozwa banderole na yo na bafoto no, tokundango na Maluku. Donc azoyebisa nga, azolela nga, mona tali na bi ah, pourquoi masa na nga na Maluku ndenge? Voilà, omoni nde ose pose question, batuna na Maluku yamba. Sikoyo Gigola ayebisa ye makambo na oloba, c'est ce que Shikito m'a dit. Donc esali nga mpasi moko boye. Peut-être que Ferre aza innocent, Ferre akosala acte wana te, mais ce que lere leki na ye Gigola azoya koyebisa camarade ne moninga ne, peut-être par jalousie ya kirival, azoyebisa ye bongo. Ocomprendre? Parce que Shikito aza na droit ya kotuna yo te, yaya ya patron aye po asolola na yo. Parce que azalaki obligé otya bakwiti mpo ya koluka swa na président d'abord par respect. Biso toyebi na mosala nyonso, ngai naza na motu moko nayebi, alongola ye mosala parce que ayaka na mosala na kwiti. Déjà kwiti, yo mpe ndenge oza, je pense pas koza na kwiti okoya pa Kofi Olomide osola na ye. Donc quelque part bopesa Ferre Gola raison, foti te. Et puis bino boyoki Shikito, mais est ce que bozwi temps kosolola na bato mpe na bayebi Shikito na Ferre bien, bato bazo milieu du village? Si ozoloba makambo eza, ozoloba makambo eza na raison. Ngai nazwi ntango oyoka Shikito alobi na ngai, soki oza na tembe, parce que je parle avec Vasco, tuna Vasco, nasenga Ferre, nabetaka na orchestre, nablokanga na WhatsApp, ayembaka baappel na ngai te. Nazalaki na baplainte, fai na expliquer, bazobotola nga bamicro mpo mapamba, nayebi te place ezowuta. Nasengi CG soki nakoki oya na ndako pa Ferre, ayebisi nga oui, okomona. C'est Vasco qui l'a donné l'autorisation ya kokende komona Ferre. Abiyaka na ntongo, abi ngai comme na ntongo ezalaki 8 heures, nakende na vrai vers ye, abi nasala makelele te. Ye azalaki so nde na posa na nga te, parce que aferme nga de na ba WhatsApp, makambo tu na ndobenga, ndoyamba nga te. Abi apesaki nga ntango oyoka te, c'est par là que abenganaki ngai. Mais biso sikoyo totali nyonso wana te. Oui, tokokotela mpe kaka Shikito te, si réellement pas kotia, mais façon de le sanctionner, ce n'est pas de le parler à la télé, oloba ngo na chaîne nationale. Vincent Chuluzi oloba ngo, nga na Indonésie kwa Kofi akomoloba mwana wana, mais lere ozoloba bongo, bazotala mpe na niveau na yo mpe leader. Voilà, donc il y a pas si longtemps, il y a pas si longtemps, il y a pas si longtemps awa tosaki émission na yo awa na Jenny. Jenny oyo pas azaki pas Ferre Gola. Tosaki émission awa, dernier fils, tout ça, bani na ye Quartier Latin. Au moment où nous parlons, Jenny azo émerger calmement et pas ya Werrason. Bozwi su Shikito, vous pensez que oyo bokoki kosala na Jenny te, pas Shikito, bokoka ngo mpo bazoya me bazokende na bango, bazomela te? Non, tu sais, muna mutaka na ambition na ye. Jenny, moi j'avais pas compris, ayaki, oui, tozwaki ye, azalaki trop trop chaud, azalaki na baambition na ye. Mais Shikito, ce n'est pas le cas. Shikito babengani ye, est-ce que tu comprends? Jenny alongwaka pa Ferre, mais Shikito babengani ye. Siko Kofi Olomide batuna question, pourquoi kaka azwi Shikito? Faut bato base poser question. Po Ferre pas zwi danseuse na ye. Non, c'est rien à voir. Amoni siko mpasi motema guerre mikolo bino mikolo, donc bozwana. Ya zwi danseuse, bino bozwi chanteur. Ferre ye moko, il fait partie du groupe Quartier Latin. Vincent Julie toi laissé, il a fait un contrat avec Koffi Olomide qui n'a pas respecté. O bato tu bayebi so, otuni baclarisse Cole na London, boexpliquer yo. Donc pourquoi Ferre aza motu moko boye, aza nano ingrat? Tolobaka vérité, parce que na expliqué, Werrason, c'est le papa de Ferre Gola. Werrason azwi relation na bino na Wera ekomi kitoko. Te, ekomi kitoko te. Nabi touti Angola, Vincent Chuluzi, nayoki dansa babosa mpo na kati zenga luketulu zenga mambu, nazolela ye, nazolela bolingo na ngai ye mama ye, osentir. Donc azobose, voilà, leki moto azomérite kozala leki ya Kofi, comprendre? Voilà. Donc c'est à dire quoi? Bosser Wera, faut le féliciter. Omona te voisin akufa, ye aza ressuscité, azosala makambo, bato tu bazomona. Omona te mundi, ozomona te ke Wera aza musicien. Oui, bato tu basalaka Wenge na ye, omona te bamisu bakufa, atikalaka kaka kotinda ba deux personnes na Karibu. Yango ngai na Sankara tolobi toboyi miziki ya Karibu. Chaque dimanche de bakoko wana botindaka wana, bato balembi bango. Tofaa na Burundi te, totie boye bango na Angola, tochange. Mais finalement bato bakoloba nini? Bazobeta baconcert fort na. Babetaka concert wapi? Babetaka chaque dimanche, toyetala bango na venue. Mais soki babetaka, bayembaka ni po album ebimaka te. Ça fait 20 ans yango oyo. 20 ans? Oui, mais tuna bato. 6 ans. Nayebi ya Fuja Fuja. 2013, 2017, 4 ans. Jino kutu banda longwe, lelo eza 4 ans te. 2013, 2014, 2017. Yo ozokotele pourquoi? Bato bazotala biso, tuna bamusicien na bango ese bakabelaka bango lisusu. Bato bakabelaka bango te parce que bazwa bambonga, bato babima te. Lelo Fuja akomi na age nini? Azovie ndeti Fuji aza talentier, moi je le dis ouvertement, nde Fuji talentier, nani oyo, comme Achuda talentier, ocomprendre? Bajeune wana okopense sur bango te, tu comprends? Donc c'est à dire quoi? Nga na koloba eloko moko boye, je le dirais, Ferre aza ingrat. Pourquoi ingrat? Werrason akabola bo jeunesse na ye na Ferre Gola na musique. Azwi, abandi kosala makambo ne, azotambola na Ferre. Il a fait des albums qu'il a laissé Ferre chanter du début à la fin, vous comprenez? Chance oyo bawera bapesa baFerre wana, ese baFerre bapesi yango bana na bango? Ferre apesa yango Shikito to apesa yango Nicodème to apesa yango Arnacli to apesa yango baoyo aza na bango lelo? Apesa bango te. Lakisi bango, omoni bamisien lelo bakondanaka bavie wana, baza na keto, aza na mposa fo ayemba ye moko. Ebele bamomi tu bazala ya ye, makambo tu bakare to ezala esprit mabe. Lelo Fally Ipupa soki aza le surdoué de la musique congolaise na génération na ye. Le génie même. Le génie, parce que moi j'ai eu le temps d'être en Angola, navandi na feti ya bashungu, nayoki Fally Ipupa beti eloko, nalobaka vérité, ocomprendre? Donc ça dit quoi? Fally Ipupa lelo soki aza grand, c'est parce que aza na botosi, ocomprendre? Akozala na batalent, aza atekaka eloko te. Mpo omoni motu mosusu azala so na respecte Vincent lokwa na dimine te, agani kutu âme, alongoli ennemi. Mo Fally Ipupa respecte tous les artistes ape yango. Mo lelo eza force na ye. So oza ennemi na ye moko, omiyebela nzela na yo. Yango mo lelo aza grand. Ferre Gola ingrat. Ferre Gola dit à Werrason vieux jaloux. Bino botala yango kaka boye. Ferre Gola boye na boye, akende olobaki ye asala Wenge Maison Mère. Est ce Ferre Gola azalaka na panzi osala Wenge Maison Mère? Pourquoi des mensonges comme ça? Tu comprends? Donc pourquoi ça? Eza parce eza haine, eza nini oyo bango bakomi? Bango balingi kaka bango, bazocomprendre te, balingi baninga te. Lelo Shikito, oui, akozala na mabe na langwaki, asalaki boye nini. Etant que papa, okaki kochâtier kaka non si mon musicien na nga Shikito, il est révoqué, c'est tout. Obandi expliquer na makambo. Donc eloko wana ebimisa yango wana te. Soki bayini mwana bato, vi oyo aza nango, Kofi Olomide boyebi mpo nazwi Shikito parce aza na talent, aza étoile montante, bato bakodécouvrir yango. Kofi Olomide azwaka bato tu ye azwaka. Kofi Olomide aza maître ya musique ya Congo, aza na deux yeux pour bien voir, aregardaka ata monaka. Donc sikoyo bato bakoyebi biso mambo na oloba ngo lelo. Lelo so tui Fabregas, tozwaka ebembe, biso tu toyebi, tokomisa ye maestro. Si Fabregas existe aujourd'hui, c'est grâce à Koffi Olomide. Soki otuna question, nga nalobi yango. Mpe su makambo wana tabi bosa bobetaka musique, alingi ne su makambo wana te. Makambo nini yo olinga? Makambo oyo oloba wana, Fabregas botika ya beta musique na ye. Te, biso toza na problème na musique ya Fabregas te. C'est Koffi Olomide kutu moto apesa Fabregas souffle na musique. Tosala baconcert, bato tu bayeba, tosala baérosion, tozwa, topesa studio, asalela album ya succès ya vine, eza ya Mado. Ngambo nakende bafuta yango ti. Voilà, Merveille Rambo, je pense que babiloko wana bato bayebi yango déjà. Mais Merveille, toza na problème moko awa na niveau ya libanda mboka, oyo tobenga phénomène combattant, oyo eya kokofema phénomène combattant ya musique ya Congo, oyo lelo esilisi. Makambo ya musique na poto pena, donc c'est-à-dire pena coupe wana pena nayebi te soki bakozwela yango wapi. Bazwi pena coupe, bagagner, basisi musique ya makambo ya musique ya bacongolais na poto ekufi. Mais na basource na nga kolukaluka, nazwi nouvelle ke Koffi Olomide azwa kobeta na Paris. Ozoluka bakombata so na makambo to ndenge nini, Merveille Rambo? Te, omoni lelo. Alors ke toyebi ke Koffi Olomide, nde toyokaka, azalaka déjà na mwa baproblème moko boye na poto na oyo etali justice. Bolingi bokende su kobeta na poto? Jusque là nga naza na bapreuve moko te. Nakoassurer bato eloko moko te. Nakoloba mo eloko moni Koffi Olomide so eza na moto oti lelo, preuve wana respectaka bacombattant, c'est Koffi Olomide. Otika micro po son ekota bien. Donc c'est Koffi Olomide. So eza na artiste musicien qui respecte na bandeli, oyo arespectaka bacombattant, eza Koffi Olomide. Oyo asenga kutu moyen aso ezali bakoyoka, ayoka bango, c'est Koffi Olomide. Koffi Olomide aza moto ayebi bacombattant babundaka, baza na raison na bango. Bacombattant baza bazoba te, baza mayele. Mais eloko biso to tolelaka nini? Peut-être eza procédure. Lelo biso kaka bamusicien moto tozosubir, ocomprendre? Mais batala mpe bien bajoueur olere babetaka wana, bapolaka, ezalaka mpona nini? Quelque part badestabilisaka mboka te, mais basalaka bango rien. Siko analyse mo bato basali, s'il vous plaît. Nga mpe na trouvaki un peu mwa bizarre ntango moto moko ayebisa ye ngango juste ntango Koffi Olomide azwi baproblème na poto oyo biso nyonso toyebi, on n'a pas besoin kokota badossier yango na kati. Je pense une année yaki ebele, ekomaki na mpo bapesa bamisien ya biso visa, ekomaki na problème. Je pense que Félix Wazekwa avait connu ces problèmes, Fally Ipupa de même, ke baboyo libérer bamisien bavisa. Eumeli te, phénomène combattant 4 eye, musique epe ekufi. Donc ntango ye moya akende susu ndenge andokende eza te, bamusicien mpe tu bakomi pénaliser okende. E bato bazoloba ke mokolo Koffi Olomide akozonga kokende poto, concert obeta na poto, assurance wana eutaka wapi? Par La voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Nous sommes dans la voix du peuple. Qui vivra verra. Bato bazela, okomona. Ozalaka mpe mwa responsable eta mwa makambo yango, boyebi mwa koteli mpo mwa assurance wana ke moko Koffi Olomide akoya poto, musique ezonga. Te, Koffi Olomide, c'est un artiste très intelligent, je le dirais même le plus intelligent. Et aza moto oyo azalaka nano na sens ya écoute. Alingaka kosalelaka oyo ye alingi te, alingaka kosalela mpe oyo moninga mpe alingi, ocomprendre? Pendant peut-être que lere bakozwa temps, bakosola na bacombattant, bacomprendre ke bamusicien si bakozala concerné, mais quelque part baa mpe na bainnocence, ocomprendre? Po musicien aza lokola motu oyo nyonso, aza motu azalaka motu to aza na droit abengisi. Tala nga, touti Angola, tokutani na bato moko so nalakisi bato yango so atelemi, okobenga na ye ta motu sali te. Ayebisa Koffi Olomide: "Nalingi oya na ndako na ngai, nakabela yo mbongo." Ngabi: "Oh." Koffi abi: "So olingi okaba, kabela nanu ye mbongo." Natala mpe boyeboye 2000, est-ce combien? Mamu naloba Vincent, moto asali te, mabimisi 2000 dollars, badollar asika na poche, apesi nga. Ngai: "Eh, boss, eza mambo ya soloko." Na kati ya pala, na kati ya pala John, otala mpe boyeboye 15 000 ebimi. Est-ce combien? Mamu nalobi moto wana Koffi Olomide abi: "Ah, merci boss." Donc akomi boss na ye parce que il a musicien aza moto oyo soki oprésente kaka mbongo mpo na cope na ye, akoboya te. Combattant aza na poto, yoka yoka musique ya Koffi te, azoyoka leader te, ocomprendre? Voilà, donc peut-être eza na compréhension moko. En tout cas, belle mélodie. Voilà, merci na leader mpo Angola yango nde moto ekangi alidor yango nalingi boye. Bacombattant baa bandeko na biso. So balobi bagagner, oui, tokoconteste yango te pendant ke toyoki no na vie na bango te. Nayebi ke baza bato, guerre to esilaka, bakopesa biso temps, tosolola, toya. Mais bana Afrique du Sud, napesi bino mbote. Donc voilà, voilà. Merci Merveille Rambo. Tokozwa ota mingi te mpo eza déjà émission mibale mo bato osangisi. Sinon, un mot na bakofifi na bakofiette, a calendrier na bino eza ndenge nini, et puis quelques dédicaces na numéro ya contact anda ezala, sans oublier le président Donis Ngambani na Julie Kitima. Ouais, donc il est le plus fort. La personnalité de bienfaisance. La personnalité de bienfaisance est crédible. Il s'appelle Adonis Ngambani. Très, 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 très puissant fort. Et puissant. Puissant, les boss. Muto abota mwana mobali pe ya makasi, azwi mwa makambo. En plus, talaka muto aza na baveni, eza na kombo na ye. Osenti ke baveni kombo na Ngambani. Donc, là, si muto aza crédible, je le salue, les boss Adonis Ngambani. Maximum de respect. Et la maman Julie Kitima. La beauté en exercice, faut mona beauté wana esuki kaka na ye te, akitisi yango ntina mwana. Donc ya bango mibale vraiment topesi yango mila tukutombele oyo okota jaloux tout tokangi. Donc napesi bango mbote. Je dirais à tous les fans de Koffi Olomide, tozosala bavoyage, tozaka na nini na bavoyage. Donc yango moni so tobeti, totie concert boyaka mbango mpo tozobimabima. Donc bientôt tozala na bauganda, baafrique du Sud mpe bakozela to kotambola. Donc voilà, et pour plus des informations, Angelou Central Nduksa aza wana, bokocontacte. Mais mpo na ngai, bobengi na +243 99 72 77 467. Merci. Lelo bakobengani attaquant, c'est maxi single de la décennie, mpo lelo omoni makambo ya accroche, bato babaki eyaki nango kaka boye, mais lelo so batia Lidor, bato to sala bango ya sala nago na yo, soki ozongi te noki ozaliki ata kutu moto yabetaka mbunda ya katoliko, soki akoki. Sikoyo eloko wana bobeta mikolo ya mama. Alobi lelo te, 4 jours yango aza boye, mama alobi. Danse ya Fabrigas boye. Fabrigas asala danse na mokilo. Ah, Zikida. Ye moko azopese to asala danse. Zikida. Zikida eza mpesa vie ekweyaka. Fabrigas aza musicien, aza innocent, aza jeune talent. Te, mais danse ya Bobina la mama alobi. Eza danse ya Fabrigas te, eza danse ya chef ten na biso. Bato basala yango deux personnes. Nakobama mo eza temo, eza honorable Cindy Leker na Mami Etazuma. Cindy moto abandango bapango, mami abi te tosala yango boye. Ekoma pa Fabrigas nini? Danseuse na biso Falon azalaka na Quartier Latin, alongwa, akenda pa Fabrigas. So botai na clip wana binango na clip oyo soi disant ya Zigida, so otuni Fabrigas, akoyebisa yo, ocomprendre ma place bandi. Donc voilà, aza mwana, tokolanda ye te. Donc bato tu balingaka Koffi Olomide, Hervé Lentiele ya Mamita Epoma, je salue encore Clarisse Kole, la baronne de London, mama Emili Nzemba ya Vetus Pepele ya Mbetolo, mama Rifa na London. Nabosani te ya Nene Consalves, alingako mingi Vincent. Ya Nene na Suisse, mokonzi ya Suisse, ya Nene Consalves, ve na nga Rodolphe Tumba ya mama Nana Lusamba, nabosani te. Napesi mpe mbote na Tuturoba le président, mon vieux Tuturoba le plus beau, mama Gigi Amnas, Sandra Kazadi azoya déjà lobi, donc azala na mikili. Napesi bato tu balingaka Koffi Olomide mbote. Nabosani te Chibo Apula Ballon. Donc mais Clarisse Kolo nde la baronne. Donc merci, voilà. Voilà, en tout cas, merci, chers amis téléspectateurs. On a émission na bino botali lelo avec Merveille Rambo et Chikito. Et merci na président Denis Ngambani, merci na Julie Kitima, Gigi et Cheveri Mozango, Chombele Muntu, Abbé Lievin Kadima, na kati ya Italie. Merci na Edi Plus. Balobi Edi Diora azo assuré Marambutu. Merci, merci par vos essais caméraman assuré. L'actualité continue. Bye. Nairobi, Luanda, Lusaka, Dar es Salaam. Don't blame the creature, blame the creator. Mpona kovanda te na poto, faut mokanda o. London na Genève, Bruxelles, mokanda o. États-Unis, Canada na Paris. Na mboka mopaya tosa mibeko. Tina 73 Tosa Olia. Pesa RDC. Lelelelele na bato matoi mangongi. Marlène Bébé. Lorette Compressor Béret Rouge. Sieta, mama, sima, awa, kuna te. Nakolembisa moke. Grâce Mbisi la sexy. Rémi Kilola Aziza ABC. Ningisa loketo. Cheese la douce. Mwana yo, ah, oza makambo. Arnaud Technologie DJ. Bouger les reins. Ice le Majestic Open Day. Aningisi. Shake, shake, shake it off. Nolita Mbu trois fois sage. Kita na se, ningisa yango. Balola, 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 balola i. Bakomesana. Cédric Lupemba moto na Lupemba. Mathieu Bicherera Trésor Ikulu. Mobachulu bango Albert Mavungu. You want this? Eh, you want me? DJ Miel You de want some of Paris. this? Come, come get some. Claudia Mayemba. Olelaka mpiaka, lelo okoma mopao. Ah bon? Restaurant Mama Wiva Elengi. Okomi madame, vraiment. Eh, neti je, neti DJ je, Roger. neti je. Restaurant de Bash in London. Willy Mamona. Anna Jolie Pro, La Sexy, Ibrahim Gapogan, NTV2, Serge Fato, Télé. Trésor Bakabiji Ware. Ah, Chedabore. Shadrach Yuma, le roi Macox. Deux fois maître Chikolubanda, Mibeko pe Makofi. Ah, wiggle wiggle wiggle. Jackie Sasalatoko. Guylaine Sungu G24. Mathieu Kimani, ici c'est Paris. Electro. Francos Chimpuki, oyebi eloko olingi to olingi eloko oyebi. Osimbaka mbongo tala okoma mpiake, ozwaka mobali tala kima ndakwe. Netige, netige. Rachel Molifa le rencard. Nomolino leader.